de Rwandais Bayana, AFDEL, RCD Goma, CNDP, M23, Bazabatu ya kolongola bango na chaîne ya commandement. Monsieur le Président, la ville de Kinshasa est en danger, ainsi que la ville de Kisangani. Moi, na Oyo, il y a président ya Uganda, Museveni. Oui, tout le monde est le cas, la moutali boma, mais bata renseignement, biso tuebi renseignement, tout le monde le cas, la moutali boma te. La ville de Kisangani est en danger. Natangwa Bible, le banzambe lobi, au jour du malheur, réfléchis. Armée, police, corps médical, enseignant, bango basimbi vie ya peuple na maboko. Baza na salaire ya malunga. Bakitisa ba ministre ba salaire. Ba député ba salaire ekita. Ba mandataire public ba salaire ekita. Bazwa bandeko yo armée, police, corps médical. Ainsi que l'enseignant, le salaire est mata. Mais au Congo, les officiers congolais, tout ça, poison, kende, tout ça. Mais bango na bango, se partager rôle na bango. Wana ezali po na oyo etali gouvernement. Sikoyo po na to kende vite ezali oyo etali infiltration ya armée na biso. Mapinga. Le quoi de zolo ba mapinga na biso ezali isu ya biso te. Moto yaze ko commander mapinga et pe na biso na République démocratique du Congo mobimba kombo na ye James Kabarebe. Ayaka na Kinshasa 2 fois minimum 2 fois par semaine na butu. A travailler na na staff na bango ya ba tuti power a vu ba rapport a pisi ba directive esili na ba 4h 5h du matin a vu pe konae a zongi Kigali. Popolipo boko na ba palin ba diaspora boko na ba palin ba combattant boko na palin ba congolais boza monde entier na 5 continents mokili mobimba bo s'abonner na Congo Dialogue info ya sûr. Et kopesa masolo dialogue esengi boyokani dialogue esengi bolingani dialogue esengi tosangana biso nyonso bakongole toza na monde entier tosabone na Congo Dialogue info esika nini bokomona mwana mwasi oyo aye na idéologie Francine Ngembe. Bonjour, bonsoir na peuple congolais. Wabino mwana mboka, défenseur de la patrie. Notre patrie, c'est la RDC. Et défenseur, il y a pouvoir, il y a peuple, qui est représenté par le président Félix Antoine Tshisekedi. Le président Félix Antoine Tshisekedi, dans l'élection, il est qui a 13,34%. Il est redevable le peuple congolais. Comme ce peuple congolais, tous à la Kebi, tous font la Missou. Comme ce gouvernement, tous à la Kebi, bofongola misu na sengi pe na commandant suprême ya FRDC na ya police azala na bokebi to fongola misu moko ya misala ya Joseph Kabila de son vrai nom Hippolyte Kanambe les Rwandais tout l'immigré clandestin ezalaki ko détruire notre armée. Et motolobaki yango ezalaki moko yaba oyo bayebaki service ya renseignement moko yaba oyo azalaki conseiller spécial en matière de sécurité ya maréchal Mobutu. Nazala makambo koloba pour peuple congolais zomona agression oyo lokola liseki guerre lokola liseki lokola nguba na lipa ovandi kaka oza na Afrique oza soki na continent nini ozwi kaka téléphone na yo do ordinateur portable na yo tie obandi koloba n'importe quoi na zongela ka pe na zongisaka batu na sima te komba oyo na yebi yango malamu na bandi yango na sima papa na nga molimo archevêque Coutinho Fernando na 2003 résistance ezalaki te apareko na nebima kite na 2003 komba oyo na lingi na loba na bo malamu
archevêque Moutato abandaki yango. Après, oncle Honoré Ngwanda a telemi na poto à la Moussibatu. Natanga Mobutu tolanda makambo kulutu oncle Honoré Ngwanda lobaki pona oetali mapinga na biso. Atelema ya to salanga na yedeba. Atali sangaki armée zena maboko na biso ba Congolais. Ngana ze ko pesa bino ba fait pona ko tali sabino ke armée zena maboko ya ba Rwandais. Oya ko prouver bino ke armée zena maboko ya ba Congolais aya bisanga ke non nganda eloko lobe ze lokuta armée zena maboko ya biso ba Congolais. Pe ba soda ba zena na kati ya Congo batala ena biso. Membre mususu poto kende ngongeze mingi te to gagner temps nini ya gouvernement nani Moïse Nyarungabu. Ye aze musane lobbying na niveau ya bamindele ya ambassade pe na poto. Membre mususu ezai Léon Kengo Adondo oyo toyeba e kala fanda e pe na biso banda kala. Mi aze ndeko na bango. Kobosa na angote. Aze ko participer na système na bango. Ye musana ezali wana ko noyauté classe politique congolaise. Mususu yazali pour la classe politique congolaise comme les Vital Kamerhe. Yé pour la noyauté opposition congolaise. Donc au moment où Rwandais va côté sur le plan politique, va continuer na pouvoir bazali, na opposition bango bazali. Mais pas ignoce basé pour contrôler pour que Congolais n'aient pas y à échapper. Il y a une mise en scène basée pour Salaka wana nyoso tout au monde Vital la ça mise en scène au monde n'est jamais la prison. Au Congolais qu'il jamais babeti masasi. Mais au monde officier congolais congolais tout ça bazo limwa poison bazo kende tout ça. Mais bango na bango ba yebi ba se partager rôle na bango. Wana ezali pona o etali gouvernement. Si quand il faut na to kende vite ezali o etali infiltration ya armée na biso. Mapinga. Le quoi de zolo ba mapinga na biso ezali isu ya bisote. Moto yaze ko commander mapinga et pe na biso na République démocratique du Congo mobimba kombo na ye James Kabarebe. Ayaka na Kinshasa minimum deux fois par semaine na Butu. A travailler na staff na bango ya ba tuti power a suivre rapport a pisi ba directive sili na ba 4h 5h du matin a viper onae a zongi Kigali. Ba na kangeli binu wana bazo suapi ba rapport bazo langaye na ngona Kigali. Deuxième membre oyaze pona nini na armée eze nani Hippolyte Kanambe. Po ye côté armée a joka mitindo e pa ya moto yo chef na ye ya armée ya forma ye noko na ya forma ye James Kabarebe tilelo yango na tango tozolo ba Kanambe dégage au moins ba tumi ba Kanambe dégage mais Kanambe akoki ko dégager seul ce n'est pas la solution. Il n'est que un petit maillon ya chaîne mais c'est toute une pyramide au efandi na mboka. Chaîne wane koki kolongwa me ozomono ndenge na zolimbola bino chaîne ya pyramide eze monene etelemi ngbi ta Kanambe akufi lelo solution te et une partie ya solution seulement eze tumba mokete eze tumba monene o batu mingi otuna mezo umela pona nini me pona nini parce que système ezali complexe eze loko tokende na yango ngulu te. Soki to ke ngulu to kufa ndambo et puis to sili il faut to soit précaution ya kosala likambo ya mbala moko. Mam nini pona nini na armée na biso personnalité ya mibale zene Hippolyte Kanambe ye mosala ne monene aze cheval de Troie aze mosala ne pona ko nettoyer ko paralyser armée mobimba ko boma ba soda na biso ko kamata bibundelio ya biso kotinda ngo na Rwanda kotia ba officier na biso na kati ya retraite ko buma ba mosusu ko boya kofuta ba soda na biso ko botolo bango bibundeli ko désarmer bango ko koti
soda rwandais pour la mise en place na bani esika bato e bazé na se tozotanga bango sikoyo bazé na kati état major bazé ko salela mosa pe moto yazo salela mosala pour na nini na état major eze bisengimana ye moto aze ko commander ba troupe ezala ya police ezala ya armée et ndenge na ebisaki bino likolo kuna général Simplice Nyarwanda yende wana moto aze kosala maintenant travail ya mise en place pour na kotia basoda bipai nyonso oyo ya Rwanda na baposition na bisika nyonso oyo ya confiance bisika nyonso eze stratégique à travers tout le pays ye moto aze kosala mosala wana moto yaze koassiste ye na mosala wana ezali général major Mbala Musese ye moto azali chef d'état major oyo aze chargé na administration ye nde moto aze kopesa barwandais oyo baze koya azopesa bango bakombo ya bakongolais kombo ya baluba kombo ya bangala kombo ya bakongo aze kopesaka bango kombo ya sika na bamatricule de façon que biso bakongolais moyen to retrouver bango ezali te mais bango moko bayebi baze na archive oyo bango moko babombi oyo basimbi bandeko na ngai ezali problème moko grave oyo tokomi na yango et puis moto mosusu azali na kati ya état major mpo na kokende na bango nyonso te baza ebele te na kamati kaka état major mpo botala ke armée bato basimbi tete ya armée eza esika barwandais colonel Birori Biganda ye moto azali directeur ya cabinet ya Etumba mais vrai chef ezeye po Etumba akoki kosigner document moko te soki colonel Biganda aparafe yango te botuna na bato baze na chaîne état major botuna ongo ese makambo nganda azokoloba eze ya lokuta to ya solo nazwi yango na ndenge ya molili mais sikoyo bwe nati yango polele. Peuple congolais nalingaki nalekisa élément oyo pona baye bazoloba ke bazoloba pona nanga bazoloba pona Rwandais Tuti Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila. Ce petit a détruit notre armée. Vidéo oyo oncle Honoré Ngwanda sali yango tango Hippolyte Kanambe azalaki président de la République et Occupation. Général Didier Tumba, chef d'état-major étiquette. Alors, peuple congolais, conscience n'a eu et ça là. Af de la quota, ba congolais bakoufa. Ba soda ya phase, force armée zaïroise, ba kende na kitona bakoufa. Chef d'état-major ezalaki James Kabarebe. Ce que j'ai dit, on a ligné na Sabino, botala ce qui se passe na Goma. Botala ce qui se passe à Bukavu. Ils sont en train de tuer. Ils sont en train de voler et de violer, d'arracher et les maisons et les véhicules. Et l'oko wana soki balobi ba comme na Kinshasa kozala carnage. Alors Congolais, conscience na esala. Kozala eloko mbo batalo yengete. O eza likambu ya loterite. Eza likambu ya mabele. Soko yebite vanda na yo salata biloko nona ba TikTok. Mais ko yate po da kwa ko distraire bato. Nazolo bayango po na yebi. 97 j'ai travaillé à Nademia Petit na 99. Na yebi nini elekaki ba nani tozalaki na bango ba nani bazalaki ba traître. Et le linge kan to benganaki bango pe bazongaki na 98 pe bakufaki. Peuple congolais ba o baza ba nationaliste longonia. Kuluto Ngwanda o c'est pas n'importe qui ayebaki musala pe atikeli biso baleki na ye yango tozoko bana musala wana aza elembo aza monument aza bibliothèque na etali renseignement yango na kusenga na monsieur le président infiltration uti na yote uti banda Mobutu infiltration et bandi tango Mobutu mwana mobalo afide la koti mboka ekufi
Yango, monsieur le président, le baki mboka oyo se koufa. Monsieur le président, yoka biso. Monsieur le président, yoka biso. Baignos oyo moni. Batombola bango na tangu ya Joseph Kabila. Tia bango pembe. Ou bazan armée, bazan la police, bazan la renseignement. Bazwa bakoma colonel, bakomi général, tia bango pembeni. Yeloko, monsieur le président et peuple congolais na koyeb sabino, Joseph Kabila zo tout atolo pona nini. Pona basoda oyo ye abayaka caporal, bayaka ba lieutenant ye matisa bango komisango ba généraux. Azana ba pion na ye na ba service na biso renseignement. Azana ba pion na ye na armée, azana ba pion na ye na police. Yango Joseph Kabila zobeta tolo. Alors, monsieur le président, tant que chaîne y a commandement, ou changer en côté, tout ça la passe. Tumba ozomona na général Tumba, alinga côté. Général Gabi, alinga côté. Tango Fort, alinga côté. Tous ceux qui sont des Rwandais, Bayana, AFDEL, RCD Goma, CNDP, M23, Bazabatu ya kolongola bango na chaîne ya commandement. Monsieur le président, la ville de Kinshasa est en danger, ainsi que la ville de Kisangani. Mwana oyo, ya président ya Uganda, Museveni. Oui, tous les monde lokola mutali boma, mais bata renseignement, biso tuebi renseignement, tous les lokola mutali boma te. La ville de Kisangani est en danger. Ba infiltré baza déjà na ville de Kisangani. Tozala na bokebi. Et monsieur le président zala na angele peke bana motoyo président ya Uganda. Alingi yote. Na démontraki que c'était Rwandais touti aya na Uganda na âge ya 6 ans. Mokonzi ya communauté touti na Uganda. Boniface Bwanima yende mutakolisa ye akena maki na mwana ya Boniface Bwanima mokolo ya mokonza communauté tuti na mboko yo Uganda. Le président là c'était un Ougandais. Il n'est pas Rwandais. Aya na 6 ans na Kampala. Akeba maki aboti mwana na ye oya mutali bomo mitomana zo sakana na biso akosakana kana biso te bilobela na ye mwanza mais akokukaka biso te. Chef d'état-major ya Uganda. Et monsieur le président, moi je crois que ezala ministre affaires étrangères, ezala gouvernement na biso tanga lobi ki azosenga papa na ye permission akota na Kisangani. Gouvernement, c'est à vous que je m'adresse. Il fallait à bon interpeller ambassadeur ya Mokambi ambassade ya Uganda bobengi saye pourquoi babilobela mwanza pourquoi babuzoba ya ndengo. Monsieur le président nazali officier en renseignement. Nazo senga na yo bozo ba dispositif pour la ville ya Kisangani. Tous en a guerre économique. Oyo ba américain ba signer contrat na biso. Ba chinois si ba signer ba contrat, Europe le be kotika la simate malgré ba sanction. Tozwa ba disposition pour la ville ya Kisangani. Pour la ville ya Maniema kuna na Kindu, Moïse Katumbi à travers Salomon Kalonda basi ba mobiliser, ba sensibiliser population ya Kindu pe ba koti si batu na ville ya Maniema kuna na Kindu bokeba na Salomon Idi Kalonda. Monsieur le président tolobaka na Kinshasa soki omoni ndoki belela makambo Don Pierrot azokomela ngai na ba WhatsApp ezotalisa ete bango baza na bango pona yote balingaka pe yote baza bato ya Moïse Katumbi pe Moïse Katumbi baza na alliance nanani Joseph Kabila. Tozwa ba disposition. Monsieur le président et peuple congolais, ba occidentaux et si ba convaincre Zambie
John Numbi alinga kotela biso na Zambie. Na lobaki yango na décembre, novembre année passée, une nouvelle rébellion, investigation et salamaki, monaki aérodrome, oyo Moïse Katumbi avane kosala, yakambouane lalate, John Numbi alingi akotela biso à partir ya Zambie, ba occidentaux ba convaincre Zambie. Na lobby ba convaincre Zambie balingi ba kotela biso. Ba disposition zoma pour na province ya Katanga, surtout au Katanga. Nous sommes là pour dénoncer le mal. Nous sommes là pour prodiguer des conseils en tant que serviteurs de Dieu. Nandeko Eberand, tenir compte na diaspora. Bato ba bundi na tanga papa Etienne Tshisekedi. Ba msusu ba comme ba frustration, ba msusu ba comme ba komi bomonde ba vidéo ya bato bazali bazana ba faible esprit ba komi koloba pona nanga nonga égal à Joseph Kabila égal à Paul Kagame et Paul Kagame marionnette à Occidentaux. Il ne faut jamais trahir le pays, même si tu es dessus. Je le dis et je le dirai toujours. Nafuta makate. Papa Ningami Bakansinga nafuta makana président Félix. Nafuta makate, mais pourtant on a mérité que chaque mois soit un salaire. Pour l'ouvrier, nous avons un salaire d'icolo, ma belle, c'est ma belle, l'ouvrier mérite son salaire. Tozo bundana. Autobenghi na guerre numérique ndenge moko na bandeko ya wazalendo ndenge moko na basoda baza na front ndenge moko na bandeko bazobunda na front diplomatique ba mataka avion felete bakenda bazanga ba frais de mission mais tozobunda kotalisa na l'esprit ya patriotisme mokonzo so ba disposition pona boya na kisasa bazobundela mboka pona ba bazali banda bazobundela mboka monsieur le président. Ce qui peut nakosenga na monsieur le président oyebisa ndeko Eberand diaspora zangate na gouvernement diaspora zangate même na ba service à renseignement même na ba misala les ébélés au diaspora ko sala mais présidium ya union sacrée maloba oyo ba cha lobby za na nzela te. Faut tenir compte quel poids politique gouvernement union nationale babotoli Bukavu baachoka ovandi okangi ozalo ko la même Vital Kamerhe qui se prétend d'être de Walungu mais c'était Rwandais Hutu à lobby l'autre côté yo baati originaire ya Sud Kivu au lobby l'autre côté mais mboso kudi akwanga lobby non et sengeli bacha bato baza na esprit baza ba patriote baza na vision ya mokonza mboka union sacrée sengeli réforme ekota bati baza bato kozala na libanda hotel na yo babotola te na Goma ba M23 bazovanda pe bazofuta balomea peuple congolais pour nini certains congolais babosa na ka souffrance babosa na ka passé na lombango afidelo bozomona soki baye bakoti c'est fini de génération en génération bakobimarate. Et moi je suis contre ceux qui disent oh bitumbo et bana bana so bakobunda yango. Vos enfants sont préparés lumumba kufa wapi mwana lumumba bunda katilelo kasavu bakufa na wapi mwana kasavu be mobali atelema bunda pona mboka azate tuzali na Justine Kasavu vous mwana président kasavu ye wana sakoli maréchal mwana neni na telema zo bunda tilelo azate mwana Etienne Tshisekedi zo bunda c'est président Félix Antoine Tshisekedi na bana ya maman Martha Mibali baza 6 mais na Rwanda ils sont préparés pour la génération future va continuer lit mais biso to le bitumbeza pour la bana na biso c'est toi qui vas préparer l'avenir de tes enfants. Kotika ba base solide na bitumba oyo. Bandeko na biso ba congolais botika distraction. Boza la vigilant na ville ya Kinshasa. Bayo bazana kisangani bato ba kota te bo empêcher bango. Commandant suprême tolobaka na armée
il n'y a pas de mauvaises troupes, il y a de mauvais chefs. Zouela biso ba disposition tango yo. Ba soda batika kokima. Likamba kokima ka oyo, monsieur le président, o vanda na mwana mboka igwe, bo solula, bo ba disposition, même salaire oyo, premier ministre Judith Alobaki, ba multiplié par 2, yangote, ba tia même multiplié par 5. Armée, police, corps médical, enseignant, bateau bazana ba salaire ya elongo bani. Natangwa Bible le banzambe lobi au jour du malheur réfléchis. Armée, police, corps médical, enseignant, bango basimbi vie ya peuple na maboko. Bazana na salaire ya malunga. Bakitisa ba ministre ba salaire. Ba député ba salaire ekita. Ba mandataire public ba salaire ekita. Bazwa bandeko yo armée, police, corps médical. Ainsi que benseignant, ba salaire et mata. Pour bangonde bazo kengela bomoi, bazo kengela mboka, pe kopesa mayele, pe boanya na jeunesse o ezali à venir ya lobby. Monsieur le Président, na yeko sunga mboka, na yaka pona koloba, pona kosunga mboka. Peuple congolais, Monsieur le Président, celui qui a détruit notre armée, c'est Joseph Kabila. James Kabarebe ayaka na tanga Joseph Kabila, bateau bisoto bengana ki na 98, 2001 Azakoya, et James Kabarebe c'est l'oncle, il y a Joseph Kabila. Et toi, Congolais, là où tu es, je ne sais pas dans tête, dans n'importe quel coin, Joseph Azonga, Nanga, Zala, Togosolo Lango après. Ndeko, Ndeko. Poso le on a ignorance. Quand quelqu'un parle, c'est de l'abondance du cœur que la bouche parle. Et dans on reconnaît l'arbre par son fruit. Ming Bazolo Baba Yebite, l'ignorance tue. Bananga bako kota lisusu na mboka na bisote. Joseph Kabila tana ndoto akozonga lisusu président de la République. 18 ans. Massacre à Makobola. Massacre à Tingitingi. Ba force commune na Maluko. Siège à IDPS batumbi 6 membres bakoufi bana batikali borphelin ba maman ba veuve. Tozalina, Tozuna 4 ans, il y a Laurent Désiré Kabila, hier, Zalaki, Hippolyte, Tozu 22 ans, plus de 15 millions de morts. Tozana 8 millions de déplacés, des femmes, des enfants, des hommes violés, des enfants orphelins. Tala oyo muku oyo mutu ozoloba azonga ndeko, même un sorcier ko ndima yangote. Et tout ce qui déclare que Hippolyte Kanamba Zonga, Bandeko Nakolobake, oh bah ignorant, je vous comprends, mais bah tout le coup là, oh bazo, bazana kat na pe perdre, et zali participer mawa pour nabino. Tozalaki na mboka Zimbabwe, na tanga Mugabe, na mokambi à parti politique. Monene tanga bandiko bimalibanda ba benga na ina parti politique wale tikala. Et là on dit kozanga binoko benga na Joseph Kabila. Un Rwandais tout bino moko simba makambo. Bozo banga kozala leadership. Boye bite que kozala leadership ezali kabona nzambe boko vanda bosali collège bokambi de PPRD ou bien ba dissoudre ngona ministre intérieur aloba ngona réunion au gouvernement. Pour trop, c'est trop. Trop, c'est trop. Joseph Kabila ko kuzonga na mboka wana te. Quand bozolo ba Joseph Kabila, bozolo ba Rwandais nde bazonga. Yope policier na ville ya Kinshasa, malobozolo ba na yebi na kokolo ba ngote. Okokende kitona. Bakoboma bino. Ndenge bazoboma ba policier, bazoboma ba soldat na biso na Bukavu,
babomi ba soldat na biso na Goma na kine kozala carnage. Heureusement le Banzambe lobby formé des projets, ils seront anéantis, donnés des ordres, ils seront nuls et sans effet. Tout ce qui bango bazo projeté à taba mindele baza si manabango, les secours de l'homme n'est que vanité. Toute arme forgée contre ces régimes n'a déclaré en gros nul et sans effet. Président Félix akolongwa na mokano na nzambe na mokano na batute. Bobomi Mobutu, bobomi liboso Lumumba, Mamindele, babomi Mobutu, babomi Laurent Désiré Kabila, babomi Papa Etienne Tshisekedi, babomi Félix Antoine Tshisekedi. Mais non, c'est un don de Dieu pour nous la libération de notre pays. Nazoloba pour na yebelo ni nazoloba. Pe na zonge la katango nyonso, je suis un prophète surnaturel. Président Salilo Kamalunga. Abimi libanda, c'est-à-dire ça l'erreur. Car l'erreur est humaine, tout mais faillible. Narozongi ça y avec amour, douceur et sagesse. Mais c'est le président Tangu Yango. Oyebi tangu na tuna kyo mituna tangu Goma ekoyaki. Mais c'est le président Tangu Yango ya kuzoba disposition pour la ville ya Kisangani. Tangu Yango ya kuzoba disposition pour la ville ya Kisangani. Tangu Yango ya kosololana ndeko homologue na yo Yangola. Poba oya eyasi bazali bato ya lokuta. Nakola Kisabino maye président ya Burundi alobi. Ngai pona makambo etali Congo. On est né avec makambo président Burundi alobi. Avant, il y a été Popo mona lokuta ya Kagame. le président Félix Tshisekedi et le Président Burundi. Kagame. Kagame s'est absenté. C'était à Rwanda. Un autre jour, le président Tshisekedi accepte de rencontrer M23 et le M23 s'absente. C'est le même allié et ce sont les mêmes alliés. Moi, ça me mène à penser qu'il y a un roi faiseur de loi qui est derrière M23. Si Paul Kagame a refusé d'aller à Rwanda, est-ce que vous pensez que M23 allait accepter d'y aller? C'est le commandant suprême de M23. Vraiment. Ce qu'il veut, c'est ce que le M23 veut. Ce qu'il fait, c'est ce que M23 fait. J'ai fait des navettes, Kinshasa, M23, demandé et je suis arrivé loin. Jusqu'à ce qu'ils acceptent d'être cantonnés afin d'être identifiés. Est-ce que j'étais parti ou je faisais la médiation entre les deux? Le président Tshisekedi avait refusé Boyoka. de dialoguer avec M23. Voilà. Il a convaincu. C'était moi parce que je disais quand même, ils sont des Congolais. S'ils acceptent d'emprunter le processus de paix, il faut les accepter parce que ce sont des Congolais. Et il a accepté. C'est pour cela que nous tous, nous sommes allés voir la zone où il serait cantonné. L'Angola était désigné pour sécuriser les M23 qui seraient cantonnés. Donc, moi, j'étais comme médiateur et j'avais réussi. Mais comme il y a un roi faiseur de loi qui est derrière, peut-être c'est lui qui les a incités à ne pas rebourser chemin. Tolandi yango na bokebi oyo ezali ba recherche na salaka na vandaka na kangi maboko te. Na décembre année passée, Paul Kagame aboya kokutana président Félix azaki na Luanda. Na année oyo M23 aboyi. Il a dit bien M23 ainsi que AFC patron na bango ezali Paul Kagame. Mais yo siko Congolais de père et de mère talanga bien. Nangaya les reste après. C'est-à-dire, cela signifie, tu oses ben directement, Kagame Aya les reste après.
Kindoki, et Yango Teto le Goulamon Combo. Ça, c'est un président. Burundais, Aïbi politique, les gars. AFC, M23, Joseph Kabila, le président c'est Paul Kagame. Baya quitté. Basu consigne il y a mon conseil là Paul Kagame. Ndeko soko oyebe le côté Vandakinia. Tuna basodo ba mona passe na non ancêtre. Tuna ba généraux ba colonel ba lieutenant o ba mona passe vie charge mabale kufa bana ba koma ba kindumba basi ba sada ba santé beba ba bengana ba soda na biso na Kamubutu, Kankokolo, Kantiachi. Quand vous parlez des AFDEL, vous parlez des AFC, quand vous parlez des M23, de Joseph Kabila, c'est un démon. Joseph Kabila, c'est un démon. Oh, Ezali, Babilo, Bouvanda, na Château Rouge, na Matonge, na Kinshasa, sur le côté Nini, na Afrique d'ici, je ne sais pas où, à la légèreté en boca. Attention, attention, attention. Le président burundais, Atali Sibino, Mokonzi à AFC, Mokonzi à M23, c'est Paul Kagame. Oh, Yazali, Naïkaka, étiquette, le quoi Laurent disait Kabila, c'est étiquette. Kuluto, nous rengo na tête, c'est que infiltration, bandana, kala. Oso comprendre que, n'a le bon nom, n'oni. N'a le bon nom, n'oni. C'est un aïra, n'a l'accès les mamans. Oh, président, à l'obaki na biso. Maman, li va ébisa. C'est bien le mamoko, le président a le belaki biso pour la Likambotali, Paul Kagame et n'a développé. Kavuka nyema. Walu kaka tuka kumbana kuntangila kumensu nunkuto. Mulelela. Batu tutusombana kunkatangila mensu mabi katuka katangila kukwamwa mkwabo kake na katangila nunkweto. Katangila kwa chana. Le président a dit Paul Kagame aki makaye soki bakutani atalaka kote mususu atalaka ete. Pourtant président atalaka Paul Kagame abwaki miso esika mususu. Et je te dis moto ya yebisaka yo président Félix baza soki ndengeni na Paul Kagame akosaka bino. Il n'y a pas match. Asalaki haute sagesse et pas Joseph. A bengi lolenga benga qui est pozo aye pembe. Monguna na faut approcher. A ke pa Paul Kagame approcher a beti ba mukatu. Peuple congolais lingamboka. Bima ya distraction. Botika bilobela. Bolandaka wakanchate. Ani kutanga kumuna nga pam na za mina ite na camarade ite sur la terre numéro na ngate so bazona batunga na ebité menga sur la wakanchate. Membre IDPS plusieurs années à Ena Kinshasa a se retrouvé à Zonga le comme M23. Wamba dia wamba zali wapi. Kabasubabo RCD Goma zali wapi. Kulutu Ngwanda la Kisibino Nyarugabu. À la Kisibino Kamere Caméléon. À la Kisibino Léon Kengo Adonda comme déjà fatigué. Par rôle étranger oyo ba jouer na mboka na biso. A sala nyonso Vital Kamerhe na Joseph Kabila po mwana mboka Igwe akende na exil et toi la mutu ba etufa kamote Igwe yewan. Azo briller mais yo Vital Kamerhe ozawapi. Ozawapi osala ki nyonso akende pour azalaki opposant numéro 2 après Papa Etienne Tshisekedi yo okoma na opposition osa l'alliance na IDPS. Le président Félix Antoine Tshisekedi il a compris que tu es un traître Vital Kamerhe, tu es un serpent et que tu n'es pas de Walungu, tu es un étranger. Président a compris. Peuple congolais, dans l'unité nous vaincrons. Dans l'unité, nous allons effacer les tableaux. Dans l'unité, notre pays sera délivré. Botika ba trahison. Botika bozali kusala. Vital Kamerhe c'est un comprimé périmé. Nyarugabu,
Moïse Nyarugabu, Azarias Zuruberwa, Bango Nyonso wana sont des comprimés périmés des étrangers. Qui vivra, verra. Debout Congolais, sauvons les Congos. Tangu Zifoueni. Di Badiakou Kumbana. Saï Inenea. Tangu Ekoki. Monsieur le Président, la question élément Kuluto Norengwanda. Ba traître wana. Zana bango mayele. Tozana ba colonel. Ou matsa bango ba pété. Tozana ba colonel. Moutako ide za igwe mwana mboka. Tokutani lobby na ngolu na nzambe. Oye na société, ba société belé, boyoka nesate. Tout comme na ba foyer nene moko, papa na maman dialogue esate. Eko malobi, mwana bimi fase, akimi ndaku, mwana komi na balabala, mwana bonla na wenze. Pour nini, dialogue esate na ba foyer. Omoni lelo mindele basanganaki basali héros. Mbongo komi makasi pona dialogue. Dialogue nde sali dollar lelo esala makasi. Dialogue nde sali lelo livre sterling esala makasi. Yango moni dialogue esa nécessaire na vie na biso. Dans tout ça, dialogue esa unitaire. Tcha Chikicha, Congo dialogue, Congo dialogue, Congo dialogue. Nous sabons biso nyonso na Congo dialogue sérieux.